Nous avons le témoignage d'une ancienne Oh. de Lingwala, une personne qui a grandi à Lingwala, qui a vu se construire la cathédrale Notre-Dame du Congo, et Ami, donc je la rappelle à dame de Bobé, à Lingwala. l'époque. Il y a ce biso témoignage, il y a ce biso explication, où il y a tout là-dedans, c'est vraiment ingénieux tout là. On regarde tout ça. Notre-Dame de Lingwala, ezala qui Sainte-Marie. Ezali na commune ya Lingwala. Tango ya kale ezali Saint-Jean. Donc, bon, pour nani bazo et sa sole lo que ça na commune à Gombe. Et koki koza na commune à Gombe, te, pour nani. Omoni biso tango to kolaki. Je crois que les alaki nga na kote na classe na zana no muke école 0 année na tango wana. Le quoi le boko le ba école gardienne et à qui 0 année. Biso toujours même chaque mercredi toujours bima ma banga. Babrik pona kutunga zaki mwana moko to mwana moko amundela alungwa kuna po tango na mindele batu zaki kuna tozo benga kuna kalina mwana moko alungwa kuna kome mama banga te ndenge nini lelo yo Notre Dame ekoma ekomiteo ya ekomi ya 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 Gombe eza ya Gombe te na lo balelo ya la mabonza e ya la misala eza la bana soko bakobima na musala ya sango e ya la mamelo e la kabana ya Lingwala. Na kopesa yo exemple lokola Abelava ali sango mwana ya Lingwala. Santedi ali mwana ya Lingwala. Abenani toza na bwa ba be mingi na sekuna na kote ya sekuna babimaka kabana ya Lingwala. Ezali bana ya nini te? Ya Gombe te? Tomona mwana moko ya Gombe kuna te azali to azali mwana ya Gombe yango wana baye kokulise bonganga awa na biso na Notre Dame te tozali mwana esika batongi école technique esika wana elaki mai oyo kaka bakobenga paka juma lelo bapesi na quartier moko ezali na biso kuna na kote ya mweka omona ka vie moko na biso kuna vie kaima ye mtu ali chef du quartier kuna kombo ya paka juma wana elongo yapi elongo na mai wana oyo elaki to elaki so toko kosukola bokoti na kati potopoto eza na se bobima kuna bobimila batomboka na motu na bino matiti ndele nango elaki wapi omoni ezali publicité te omoni balabala oyo eta na kwe esika isipa asali bon direction wana esika global reali nde ndelo ya biso na bango yango wana me kote wana nyonso tutu toye kokoma na Académie des Beaux-Arts. Académie des Beaux-Arts na tango akala toko benga ko Saint Luc ba premier promotion ezalaki ndeko nanga mobali komo ya ki juste Lutula na mwana mobali moko akufa ba bomaka na le 4 janvier Philippe nani na bosani ndeko nanga bango promotion ya liboso ya Saint Luc ezalaki bango ozomo bango promotion ya liboso Saint Luc bon eniki koloba te Saint nani pe Académie des Beaux-Arts pe azala konti ya Gombe azala konti ya Gombe te ndelo na biso elaki okamati te na direction na siko ekoti mai wana oyo bakomi kobenga Rivière de la Gombe mai wana yango wana ebimiti ekokoma na biso na mushi mushi ebimi eke kokoma na komine ya Kinshasa na Wileri. Est-ce qu'on place moi tout ça pour comprendre le thème? Lingwala, Notre-Dame pour le baiser et Lingwala. Pour bandimi, baza, pour la baza, bandimi, la Lingwala. Et puis, ce qui problème, les alliés, les manifestations, les alliés, pour les alliés, la Lingwala. Pourquoi est-ce que la taxe est là? Ah, au tout ni qui toque. Ou on a yon sous toi, y'a l'île au Koso. Ou on a la colobano, y'a l'île au Koso. Ou katani yango, t'es là au Koso. Eza lokoso pamba te Gombe azali na banda kwa nzambe na emisato azali na banda kwa nzambe na emisato azali na sacre coeur bato mine ne pe bali kuna ndenge nini ye burkumese ya Gombe akoki koya koloba te Lingwala ezali ya ye e Notre Dame ezali ya ye te ezali ya Saint Jean ezali Lingwala ezali ya bango te ezali ya bango te ezali ya bango te sikoyo limite ya Lingwala bah ici ce que limite la Lingwala le souki na 24 non eza bongo te bo bongo bana bakota na classe wana ba utawa bana mindele mwana bana mindele na Notre Dame
Mais très rare, on a mis à 10h30. Et ça dit très rare, baza mingite. Bon, ma bonza CVB et où ta kawapi? Et où ta kanabina lingua? Alors, si c'est comme ça, to kabola, bango va kavata Notre Dame, bon, bandimina bango, biso to kitana Saint-Mouze, to kitana Saint-Mouze, bango va kavata gombe, ma bonza enda kwa nzambe, et kende bango batu ya gombe baye kwa kupasaka. To le bandenge wana? Pour to komi kowela ngo kowela, to kowela ngo babiso na nani. Parce que tonga nda kwanza bwana eli bana ya lingua la bato ba mema mabanga basala mwana mundele moko te ya komema mabanga wa. Eli komoko na ko regretter mingi biloko yo to tika ba sentiment. Ya ko ko votaka au lieu que ba voter ba bourgmestre mwana oyo akoli na Saint-Jean to abotami na Saint-Jean to na lingua la to na komi na Kinshasa na Kalamu Obono makabato, ayebi te, ayebi na ye Saint-Jean te, ayebi kakato azakana masina, soko azakana bandanungwa, soko azakana paipe, batindi ye azala bukume sao. Na kopeso onda kisa toya laki yao, toya laki na mama lutete, toya laki na papa boyata, toya laki na Pierre Kano, toya laki na Kasongo Nyanjadi, toye kokoma na Kailu, parce que papa Kailu pe azalaki mwana lingwala ya na tangwana ya ki Saint-Jean. Moi, je suis remplacé. Tu es comme un ensemble à la chef du quartier, mais à Zaki Kovanda, à Zaki Kuiti. Pour les Camolais, ce qui est bimi, il y a un à côté de moi. Mais les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. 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 Attends, qu'est-ce que tu as fait? À Kolobani. Pour aller bien s'injecter, aller bien plus ma communauté ne les kakana kacha commune naïte. Ben ça c'est vrai. Aller bien Saint-Jean. Vraiment ça c'est vrai. Quand Saint-Jean va on balobi. Ça c'est vrai binoma. Quand tu dois rester le binoma noma ils en ont beaucoup. Eh besoin moi na masina boche bourgoume sa lingua. Bon. Besoin moi na lingua la boche bourgoume sa njili. Ben moi ça va coûter encore. Oh,